Abelaki plus de 2 ans. Alors il est venu me voir pour voir comment organiser l'enterrement de ce enfant. Je lui ai donné l'argent. On a parlé avec lui. Il est parti. Mais ce soir-là, ils avaient culte. Il a fini le service en rentrant. Ils étaient dans cette moto de 3 pneus. Et frère était accompagné de la sœur qui est là, une sœur de son église qui habitait, je pense ici à côté. Accident. On les amène à l'hôpital et ils vont se trouver à Akram. La nuit là, le matin, on m'appelle. On m'informe. Et j'ai demandé d'urgence qu'on puisse les transmettre, qu'on les transmette aux cliniques universitaires. Je remercie les mamans qui se sont mobilisées d'être là, de prendre le taxi et d'aller. Et ils ont payé sur place l'argent pour demander déjà aux cliniques universitaires. Dans les après-midi, le soir, on m'appelle pour me dire on va faire les scanners à l'hôpital Les Rochers. Il faut scanner le rocher. Il faut $400. C'est 400 $. J'ai dit au lieu que la personne quitte Yolo, monte aux cliniques universitaires, prenez l'ambulance à part universitaire. Vous passez et celui qui a l'argent va vous rencontrer en Gilles. Mais à cause de route, ils vont aller à l'hôpital de la première rue. Je les On arrive vers 22h30. On dit le scanner n'est pas à $400 mais $560. Et j'ai demandé à la personne qui est là de prendre la moto, de me rejoindre pour compléter cet argent qui manque. J'ai complété l'argent, on est parti, on a fait le scanner. Et cette nuit même, ils sont repartis à l'université. Et on a dépêché quelqu'un avec l'argent pour l'intervention d'urgence. Les médecins étaient en train de tergiverser, ainsi de suite. Malgré tous les moyens qu'on avait disposés, Dieu en a décidé autrement. Je voulais vous dire une chose, nous qui sommes là. La mort n'a pas de frontières. La mort ne regarde pas l'âge. Mais la Bible nous dit seulement que nous devons nous préparer tous les jours. Et on ne sait pas de quelle mort nous allons mourir. Où la mort va nous surprendre. Dans le bus, dans l'avion, dans un bateau, dans le sommeil, dans un foyer, dans un lieu où tu n'as personne. C'est un mystère caché. Voilà pourquoi dans nos cas d'identité, il y a lieu et date de naissance, mais il n'y a pas lieu et la date de la mort. Nous qui sommes ici, la mort demeure doit nous interpeller. Nous sommes forts. Comme Aimé était fort ce jour-là. Il a prêché à faire service. Mais il ne savait pas ce qu'il attendait par la suite. Comme moi qui parle maintenant. Je ne sais pas qu'est-ce qui m'attend. Mais préparons-nous de jour au jour. Je vais dire à la famille. À chaque fois qu'il y a un mort,
Pour les Africains, on a toujours dit on n'a jamais eu de morts sans cause. Mais nous devons savoir que c'est le Dieu qui décide la vie de chacun de nous. Et la Bible dit pas un seul cheveu de notre tête peut tomber sans que Dieu l'autorise. Que la paix règne dans la famille. À nous de l'église la puissance, nous avons prié, nous avons gêné. Nous avons disposé de tous les moyens qu'on pourrait avoir. Mais Dieu en a décidé autrement. Que la gloire revienne à l'Éternel. Voilà pourquoi avec tout respect de tous ceux qui sont ici, on a suivi les témoins d'aimer un homme honnête, sincère, juste. Dans la discipline, qu'on puisse amener ses corps, pas de trouble à ses yeux. Il n'a pas été, nous devons l'enterrer dans la joie et dans la paix sans qu'on puisse avoir des problèmes ici à ce lieu. Avec beaucoup nous avons disposé quelques bus pour les membres de l'église. Il y a 3 bus que nous disposons. Donc, déjà de Makala, combien de bus? Ça fait 3. Il y aura un bus que nous allons disposer pour les amis, connaissances, les membres de famille. Et 2 autres bus pour les membres de l'église qui vont l'accompagner. Merci. Je me demandais, est-ce qu'après Malobayo, il est nécessaire de sous-côté? Amen. Hein? Alléluia. Matéa est à l'olenge épelé. Nakanisi ba témoignage tolandiwa awa ezali déjà Matéa. Amen. Hein? Mais na banda kuna piso ekoza la malamu okekotanga Psaume chapitre 90 na piso ba belge 90 na piso ba français. Autant que seulement verset 10, na verset 12. On commence à déplier na piso. Le verset 12 est allé 4 nesika awa. Oyo Moïse est allé psaume à Moïse. Moïse a dit, enseigne-nous à bien compter nos jours. La kisabiso, totangi sabiso, lolenge ya koyeba mama na biso na dit na bana na biso. Et les hommes de Dieu de la puissance vont entourer notre papa pour accueillir par Kobondela. Nasimanango tokoleka la service mususu. Cette famille a besoin de notre assistance. Et c'est la l'église. Et c'est la Libota. Et c'est ainsi qu'elle il a travaillé dans l'honnêteté. Il a travaillé dans la sincérité. Maman Nadine Nabana, pas besoin de l'issungi na biso. Ma copie sa Bible pour ma taga Ketolomola Alliance. Bonjour. Rappelez-moi un peu, pardon, on est bébé, on est extrêmement loin. Non, mais bon, ça. la cérémonie de la Pona Libota. Et l'autre ils allaient prier pour sala na faveur ya bana. Parce que Bible lobby, il y a des ambazali mobile, il y a ma veuve. Il y a des tata orphelin. Biso ba oto telemi to bugisa ba bot na tikala orphelin na âge ya 8 ans.
maman te papa te na 8 ans mais nzambe wana komisi biso bato nzambe wana pe akusala mpona bana ya aimé amen batangeli biso Romains chapitre 7 kobana na verset ya liboso ti na verset ya misato. Aux épîtres des Romains, le chapitre 7, verset 1er au verset 3e. Ignorez-vous, frères, car je parle à des gens qui connaissent la loi, et que la loi exerce son pouvoir sur l'homme aussi longtemps qu'il vit. Ainsi, une femme mariée est liée par la loi à son mari tant qu'il est vivant. Mais si le mari meurt, elle est dégagée de la loi qu'il a liée à son mari. Si donc du vivant de son mari, elle devient la femme d'un autre homme, elle sera appelée adultère. Mais si le mari meurt, elle est affranchie de la loi, de sorte qu'elle n'est point adultère en devenant la femme d'un autre. C'est la parole du Seigneur. Bible lobi, moi si akangama na mobali na ye de tukobi liwa kakande kabola kabiso. Et ce qui liwa est commis na moko na bango moi si bien mobali. Bien lobi d'abord tant baza na bomo. Ce qui moi si wana bomi libana a commis moi a sali eko. Et bien lobi moto moko te akoyi kobala moi si wana. Mais ce qui est salami que mobali na ye akufu nzambe azui mobeko oyo eza kokanga mobali na ye mobeko wana ekwei mwasi wana akomi libre, c'est-à-dire mwasi wana soki na mikolo koya azui mobali akoki kobala mobali asali ekobote yango wana mokolo ya lelo mama nadi nande kuna bishema bazwa ki engagement liboso na nzambe na aimé bazwa ki engagement liboso na nzambe mokolo bazali kolatisa na pete moko na moko alobaki kaka liwande kokabola biso po bapesa na mokolo wana na engagement lelo tozali kolongola yango na loboko na ye bapesi biso kiti ya vandi. Nzambe ya lola pete oyo ezalaki engagement oyo bapesa na mokolo wana o balobanaki liwande kokabola biso lelo liwa eye kokabola bango. Voilà pourquoi nazali kolongola pete oyo na mosapi ya natine mpona kodéclarer ke kobanda lelo loi nyonso eza kokanga ye na libala ezali brisé et banda lelo nzambe ya lola nazali kobondela mpona nati obatela ye milimo nyonso elataka banzoto ya bato oyo ezongaka na nzela ya mobali ya butu elata elongi ya yembe tobengani yango na kombo na Yesu parce que Bible lobi relation moko te ezalaka entre bavivant na bao bakufi ezala membre ya famille ezala membre ya quartier ezala moto nini oyo kozonga na forme mosusu tika ete nzambe esprit na ye kende mosika tika molimo na ye kende kopema mpe na bombeli mpona nati nzambe ebatela ye mpe se makasi na kobokola bana oyo batikali sunga ye Bible lobi ke yo nde ozali mobali ya baveuve tika ete nzambe ozala mobali na ye opourvoir mpona ye butu mpe moi kanisela ye nzambe yo lobi ete omona nanu juste moko abandone te ni bana na ye libota na ye baluka lipa mosala oyo eme asali mpona yo nzambe futa mwasi mpe bana na ye kanisela bango na bolamu nyonso ye asalelaki bato oyo akoki kozwa te
Tiki batwana basali la bana na yepe mwasi. Na kombo na Yesu. Na tiki bana oyo na maboko na yonza. Tiki te yo ozali tata malamu. Yo pesa kape pourvoyer na tango nyonso. Na tiki bana na maboko na yo. Butu pe moi. Batela bango. Sunga bango. Bakola na sa loboko na yo. Pesa bango maya komela. Pesa bango eluka kolia. Pouvoir d'étude na bango. Na pamboli bango sa. Nguya nyonso yaka na sima. Ko persécuter bana. Na benga nyango na kombo na Yesu. Kimia na yo sa. Eumela kat na bana oyo. Pota oyo eza na mitema na bango. Moto moko ta ko kangango. Tikete nsambe. Yo kanga bapota, o kanga bapota. O ka usamai na miso na bango. Pesa bango esemo. Po yo za tata ya solo. Na kombo na Yesu. Na bonde lipo na mama ya eme. Na bonde lipo na papa. Na bonde lipo na bandeko ya basi frère bibali. Na bonde lipo na famolo batela. Kolo pesa bo moko. Sima ya diwa ya eme. Bokabone kota na famille te. Mobulu ekota te. Menzambe. Tiketi yo zala na bango. Na kombo na Yesu bonde. Amen. Bébé la Yesu maboko makasi. Lolingi na bande koloba ayambo papa bonde la pona maman na bini na libota. Cette famille a besoin de notre assistance spirituelle, matérielle, assistance financière. Comme nous sommes dans un culte d'action de grâce, rapidement Yambo, to passer na étape mususu. Quand c'est un tapis rouge les amis, et bien les 4 apistolats dimanche, on va pas qu'il y a qu'au samedi la terre. Moko eza disposé pour la bini na makambi nyonso. Disposition eza disposé pour la bandeko nyonso ya ministère. Et bisi ya misato eza disposé pour la bandeko makala na bandeko mosusu ndenge bobekisaki. Na bamambo ya famille bao babokende bisiki kozala te na bus nde ekomi déjà je pense. Tokobonde. Nzambe ya lola liwa ezali nzela yo bongisa poto kutana na yo biso pansi ko tobotami na nzela ya basi moko te kati na biso akozala koleka na nzela wana lelo ezali turi na yemi lobe eza turi na nga mpe ezali ndeko mosusu tikete nzambe kolongola biso an kokende ti na cimetière bate na biso nyonso ya baksida esalamaka na nzela tobengana ngo mosika